toza na kati ya ville ya Goma place ba manifestation zo salema batu bazo lela batu balobi na bango ke no les occidentaux bazo sunga na bitumba ya STT yango esengeli bazonga epa na bango batumbi drapeau oyo ya Union européenne batumbi drapeau oyo ya États-Unis batumbi pe na ba drapeau ya ba nationalité oyo ba nation ebele yango esengeli bango balobi eke les États-Unis il faut elungwa nango bamoni importance ya baye oyo bazaka tia mboka na bango po bazosunga bango te plus de 12 millions ya batu oyo bakufa depuis bitumba ebanda à l'est de la République bango bafundi Kagame lokola mutu oyo azosala biloko wana batu balobi eke les occidentaux il faut batambola babima na mboka méchant eye yango oyo ki bazoyemba dobeta Rwanda e pagese beta manduki dobeta Rwanda kakanga kufa bango moko baza décidé kobeta Rwanda basivile yango ezosalema batu oyo baza na kati ya mboka balobi bango moko il faut bazwa manduki babeta Rwanda likolo ya biloko oyo Rwanda ezosala à l'est de la République. Prestation anti-occidentaux en direct de la ville de Goma. Bino moko boyebi boni masolo ezosalema. Bino moko bomoni boni biloko ezosalema. Badeklare na bango ke non ba complicité oyo ya bandele na kati ya mboka na bango. Balobi na bango ke il faut bazonga yango batumbi ba symbole oyo ba lolembo na kati ya mboka. Bango balobi eke oyo babombe bazobeta na kati ya mboka awa biloko ezosimba nango te yango omoni bamanifestation yango basali na kati ya mboka awa Goma balobi babetaki bombe oyo na aéroport international ya Goma bango balobi ke non ekomi ebele yango etindi ke non bakota na zamba bakoti yango bake na saki boye décidé jusqu'au fond décidé na motema na bango ke non il faut bakoma bakaya badéplacé oyo eza na ngambo koto oyo balobi mikolo oyo bango moko bakokoma ntina bitumba yango babimi na kati ya centre ville ya Goma bango bazwi direction ya kokende ntina cité ya Sake oyo pene na pene bitumba ezosalema bamouvement citoyen baza décidé kokimisa ba occidentaux na kati ya mboka balobi na bango ke non il faut esalema eza manifestation oyo ezwaki batan ebele depuis semaine passé bazali kopreparé yango ndenge boyebi na kati ya monde place nyonso bakongole bazali baza décidé kosala manifestation kosala bamarche likolo ya biloko oyo ezosalema na est ya république awa toza na en direct de la ville de Goma biloko place ezosala chocho urgence Springbok lancé en 2023 visa à protéger uniquement la cité de Sake qui pourtant subit une menace des rebelles du M23 RDF tout en disant non au silence de la communauté internationale face à la crise en RDC et le soutien indéfectible de certains pays occidentaux, dont les États-Unis, la France, l'Angleterre, au Rwanda, dans le but de déstabiliser l'Est pour piller nos richesses à travers le sang qui coule de nos compatriotes. Vu la souffrance que nous inflige cette guerre d'agression qui continue à créer une catastrophe humanitaire à l'égard de la population civile, nous demandons la présence du vice-ministre de la Défense et ancien combattant au niveau de Kinshasa de rester ici Honor Kivu jusqu'à la fin de la guerre. Nous demandons aussi la présence du chef d'état-major Honor Kivu aux côtés des FARDC en vue de régler la cacophonie des commandements sur les lignes de front. Un appui logistique consistant au FARDC et aux Azalendo sur les lignes de front. Fermeture dans 72 heures de toutes les ambassades. Mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs, Naba Place Nyoso Bozolandabiso, Turobi encore une fois de plus, Matondo Mingi, Nabaye Nyoso. Oyo ba pona kolanda Congo Live Television pona kopesa bino ba sango na ba place bofandi bozo fanda na diaspora bozo fanda na kati ya mboka bozo fanda ba esika ebele otolobi matondo mingi bienvenue à suivre ba décryptage na biso ya lelo otokopesa bino ba sango
ebele décryptage yalelo le 19 février 2024 basango ezebele na kati ya mboka en direct de la ville de Goma benganga Yusufu Kibingela David pona basango yalelo tokososola ye masango ebele oyo ezoleka à l'est de la République kobandela oyo na kati ya mboka ya Goma oyo ba manifestation ebele esalemaki likolo ya biloko oyo ezo salema na mboka batu ba déclarer na bango ke non ba organisation oyo ya ba occidentaux o ba pays ya ba occidentaux ezo faciliter bango tasté na bitumba ya est oyo ezo salema eke bana mboka bazo kufa na bango ebele likolo ya wana tukubeta pe masolo likolo ya maye oyo mapinga maekolo ezo sala 10 jours au lendemain ezo beta nanango ezo pourchasser muninga muninga alingi kofanda bisika moko te me yango ezo sala ke ba kimisaye libanda ya mboka yango sango oyo ezali ya malamu to ya bosolo eza koyeba ke no likolo to koleka cité ya Sake makambo si salemi munguna akimisami et puis ya certain déjà localité oyo FRDC ezui pe basango eza ebele oyo tokolobela na lelo basango eza pe ebele oyo tokobetela masango ebele oyo tosengi bofanda bisika moko pe stable kolanda ba information oyo tokopesa bino pona mukolo ya lelo yango kobanda masolo ndenge ezali depuis ton dans la ville de Goma ba manifestation oyo ezalaki ya kopekisa mana mokonzi ya mboka awa maire de la ville apekisaki makambo wana esalema te mais likolo ya kotia tembe bana mboka yango balobi ke no souffrance esi eleki ya kosala eza te ezaki komonisa mokili mobimba yango bango balembi bango bakomi na mosika ya koloba yenge ba oyo bazo buma bango ba oyo bazo tia loboko ba oyo bazo soutenir batu oyo bazo salela bango mabe bazaka batu oyo bango bakanisaka baza ba frère neti ba pays oyo ya ba africain ba moko oyo bazo suspecter bango kozala na kati ya bitumba oyo ya M23 pe ya ba mboka oyo ya ba occidentaux dont l'Amérique ozo tia pe ya lokola Belgique ozo tia pe na ba organisation lokola Union européenne o batumbaki ba drapeau nango ndenge bomona wana na video batumbaki ndenge bozo mona wana ezo monisa wana ba drapeau deja ya batu wana ezo tumba ma population na ba groupe ya batu oyo balobi ke no ba fandi na bango na kati ya mboka me balembi plus de 12 millions de personnes oyo babungisa na bango vi na bango na kati ya mboka baza ebele ya koloba ke lelo balembi na bango yango etindi basala biloko wana donc bazaki na bango na boule ya kobeta eke babanda manifestation oyo babanda eloko oyo bango bazaki ko prévoir depuis semaine oyo eleki babanda na centre ville ya Goma bakende ko sukela na makolo batambola bomona na video wana ndenge bazo tambola bomona wana tuza na bango elongo tozo tambola na bango donc to bimaki na centre ville ya Goma makolo bazalaki na posa bango moko bakoma ti na kati ya cité ya Sake mais bazalaki bloqué po ndenge boyebi non loin ya cité ya Sake wana ba base militaire ezali wana ba soda bazali wana cité za tellement protégé mais bana mboka yango bazalaki na posa oyo bango moko bakoma na kati ya cité ya Sake donc wana ezalaki mission na bango sko il faut ye ba sukelaki wapi il faut ye ba to sukelaki wapi po tuzaki na bango elongo to tindika bango mulongo tokoma ti bisika oyo bango balingaki bazwa na mukolo oyo la yalelo de Goma na cité ya Sake ndenge isengeli to ebisabino eza 27 km mais esalema kite bango batambolaki na bango kaka 15 km yango eza blague te ndenge bozo sala na ba diaspora bino pe bozo tambola ndenge bozo sala na ba diaspora bozo tia mungongo ndenge bozo sala na ba diaspora bozo sloba du jour au lendemain po bitumba oyo za à l'est de la république bana oyo bazo kufa à l'est de la république batika kokufa donc batambola bango
15 km oyo eza vraiment ya moindre te, oyo eza ya kosakana te, oyo eza vraiment ya net blague te, ndenge boyebi 15 eza vraiment ebele, basangana kisaki batu ebele, eza na bandeko oyo pe ba journaliste bazaki ko tindika bango, bazaki pe ndenge bozo mona bazo tambola wana vraiment ezaki ndenge bazo tia ba manifestation liboso ya koloba keno bango balembi bamoni lokola communauté internationale yango pe eza complice ya makambo oyo ezosalema wana eloko bango bazoloba na kana bango wana eloko bango bazoloba na par na bango balobi ke boni makambo oyo ekosalema mokolo ya lelo me bazobuma bakongolais mbele ezalaki barwandais oyo bazobumama na kati ya mboka na biso mbele ezalaki biso nde tokotelaki barwandais na kati ya rwanda mpo tosala massacre wana mpo toperpetre bato wana bakufa mbele communauté internationale esi ezwi nango position mpe esanctionne RDC likolo ya buzoba. Mais, eza RDC tende zo sala buzoba. E kominsko yo, ngonga oyo ya M23, ou bien ya Rwanda oyo zo tindika bango, ou bien ya Uganda, bien ke Uganda wangana na ye, lobike no ye, vraiment na katia makambo wana, e oso sula emoni ki vraiment bazo moni la ye, ye aza de prendi de loin, denge zo tambu sa baba. Ba eloko oyo, ba lettre ezo koma mikanda ndenge na lingaka na lobado ezo koma mikanda ya koloba keno ni de près ni de loin dans cette situation ya bitumba oyo epose et opposé FRDC na M23 bango baza na kati ya makambo tesco mutu na mutu azo wanga na kozala pene ya M23 te réellement nde mutu na ezo tunama nani mutu oyo azo appuyer to azo tsunga kwa puyo wana soto lobi ya puyo to lobi deja d'une manière directe au français angolo bakane soto lobi oyo mutu azo sunga M23 aza nani po bazana manduki oyo soki ebetami eza manduki oyo simple rebellion même rebellion eza modernisé et cause la nangote manduki oyo bazana ngo il faut ezala ba expert oyo ba yekola ko beta manduki nde ba beta manduki wana siko ko beta manduki wana batu nini ba beta ka manduki au sein ya rebellion wana donc il faut des experts ba tireurs de précision wana ba benga bakana na terme oyo eza vraiment militaire il faut batu oyo ba yekoli ko beta manduki po beta ba beta manduki wana siko baza ba nani oyo ba beta ka manduki au sein ya M23. Ba dotation ya ba arme wana ndenge na tiki koloba keno eza vraiment facile te keno simple rebellion yango moko emisombe la ba arme bongo te etika kosalema jamais na kati ya mokili esalema jamais na kati ya mboka wapi wana toyoka keno simple rebellion e komanda ba arme oyo ndenge ezoyokama ba char ya ba nouveau modèle ya ba génération oyo ya sikezo salema toyoki keno ba bandiko sombo pe ba eloko songolo po bami moderniser ba mona boni bakozwa makambo ezo salemate donc voyez à ce qui concerne la situation ya lelo pe batu yango bazo banga koloba keno batu yango bazo lobate ko banga be koloba yango ke bakobima goma te ndenge bozo mona na video wana mutu wana zo loba keno ye soki kokufa akokufa awa me akobima na kati ya goma jamais soki kokufa andimi ko dae me na kati ya goma akobimaka jamais so M23 ayé bango bakosa la front na bango yango posa na bango eza keno ba kende bango ba civil ti au premier ligne de front do ba koma na ba ligne wana ya liboso ya front ba ebisa M23 bien que toza ba civil to yekola ki kobeta manduki te mais toza na posa ya kokimisa bino pe to simba bino donc voyez détérioration ya ba situation oyo ezo leka na kati ya est situation oyo ezo sale makoto yo donc bomoni bino moko boni population eza tellement fâché boni population ezui motema kanda motema esimbi kanda donc wana masolo esalemaki aujourd'hui lelo lelo na kati ya ville ya Goma soki tobeti masolo likolo ya ba place donc likolo nanu ava kolobela ba place oyo FRDC esimbi to FRDC e récupéré déjà donc à partir à vendredi au etiki koleka ba affrontement ezala ki signalé de partout dans les territoires de Masisi so eza na ba cité à Mweso kuna so eza likolo ya cité à Sakesko wapi ba komisana ki munguna perte na ye eza combien lelo munguna kobanga na ye eza nini lelo munguna azo observer makambo oyo ezo salema en vérité aza wapi
Est-ce que ba FRDC oyo bazo sala bitumba bazo beta na ya solo soki bazo beta na ya solo bazui wapi boyoka ke na bino ke no bazo beta na likolo non non autour ya cité ya Sake et salema ki ke no bazwa ki Sake te et salema ki e ke cité ya Sake zaki épargné na biloko na bien ke ba bombe beta maki ba tuba kufa ki voire même deux soldats ya Sadek likolo wana kaka bango pe ba bungi Sake vi na bango. Siko koloba lelo, so tolingito loba, ojiste bango na baza wapi. Ojiste FRDC zui wapi. Poto bando loba kakate, ke no FRDC beti, bien ke bazo observe bango pe, bloko ezo salema, lelo le toyoki ke no kuna na teritoire a Nyiragongo, yango pe makambo, eza sinyale ke biloko ezo salema. Bazui wapi. So baza otouri a site a Sake, baza precisma wapi. Yango masolo ezo salema, batu bazo dae, batu bazo kufa, banani bazo kufa, banani bazo dae, banani bazo perdre vie. Mapinga ma ekolo, motivation oyo bazana ngo. Courage oyo bazana ngo. Ezo bima epa ya nani? O determination balobi ke non na bango ifo ba kufa. Po na ekolo. Po wane komi siloga oyo ata mwana mboka nyoso waza plasa azali, azolo bana ekaka na kukufa po na ekolo. Toko kufa pona ekolo. Même ba manifesta wana, nde loko ba bandika kukulobela na mongo kake, ba kukufa pona ekolo. Motivation oyo ezo motive bango, ezo utawapi, bo moni, bino moko, bo yebi, bo zaba civil, na ba place bo landa biso, ba mosu ba zaba soda, ba zalaka très fidèle, sur Congo Live Television, na ba sango oyo tope saka chaque jour, je rappelle encore une fois de plus, bo zo landa, Congo Live Television, loko la, déjà, décoration implantée, si mananga esi elobi, donc, motivation oyo FRDC ezo zwa eza na esprit oyo babengaka molimo ya patriotisme ne ezo anime bango po so tolobi ke no eza na intérêt moko songolo mutu oyo akobimela soki wapi tozo négliger te force ya baye bazo ya kosunga biso pona kobute l'ennemi libanda ya mboka tozo négliger bango te metolobi na force ya mapinga ma ekolo toko zala na mutu oyo akozala na souci wana muto eko simba emotema koloba akufela mboka likolo ya eloko pamba kaka eko sale mate basadek bazoya ba malawiti bo yoka ki na bino kino ba deployment na bango ezo salema ba tu afrique décide bo yoka ki ba tanzanie bo yoka ki mais ba congolais o bazana kati ya mboka ezake motema ya patriotisme e animé bango motema oya koloba keno eza mboka na ngai eza mboka na yo okozala ofandi na diaspora mais eza mboka na biso motivation wana alors soyi olobela en quelque sorte likambo oyo esalemaki wapi babetaki munguna betamaki na niveau nini munguna oyo alingaki atumola oyo ordre na kati ya mboka na biso munguna oyo azolinga azwa biloko na biso wapi suite na ye kokima na ye akimela ki wapi donc nde makambo ango to susula awa boyoka makambo ndenge ezali balande na biso ya Congo Live Television de partout bozola na biso a Kinshasa to souhaite bino longoni wana koloba keno makasi bozo tia pona bolanda biso eza vraiment ya malonga pona far de se une chose il faut boyer ba deja en avance eza ki plusieurs collines eza déjà sous contrôle de l'armée congolaise en territoire de Masisi. Donc, wani fo boye bango déjà que non. Boye bi munguna zakana je mongo akoloba que non. Ye azo tambola na ye a tamboli kotoyo, a tamboli kuna. Donc, aza stabilité, likola ko beta ma ba beti ye réglementaire et tindiye, et tindikiye aza la stabilité. Ko tindi kamawana ye lobi que non. Afandi awa, afandi kuna era lingia koma stable suko ya mapinga maekolo etamboli esalie desinstabilize epi batindi kie. Ba mongo ya kutindi kama bakimi, ba mosusu ya kubuma bakufi, batikil ba ngres chimik. Oyo ya mabele ya Congo, ba mosusu bazongi si bango na Rwanda. Donka makambo wana ezo salema nakati ya mboka na biso plus précisément à l'est de la République tozo koma bisika maya kambango ezo salema nazo tangala bino kala mingi te nazo ebisa bino kala mingi te makambo oyo ezo salema ndenge nini wapi mapinga ma ekolo makomeli mukolo oyo ya lelo
Alors que les affrontements se sont poursuivis depuis le vendredi 16 février 2024, il y a Kolo Bakeno, il y a M23, il y a M23, likolo ya bitumba, na kati ya bitumba oyo salema ki bakanga ki bamoko, bango moko baloba ki souffrance oyo bazo lekela, pasi oyo bazo lekela na kati ya rebelio ya M23 oyo bazo kufa bazo lela, donc makambo eza ebele. Dans le village de Mweso, en groupement Bachali Mukoto, dans le territoire de Masisi, des sources locales ont affirmé que le combat s'est déroulé dans le village de Mbuhi, plus ou moins 3 km de la cité de Mweso. Dans la cité de Mweso, ndenge boyebi baza ebele wana, baza ku bunda, ba lingi bazwa cité wana, mais mapinga ma ekolo masala ki musala na yango. Oye sengeli yango ezala vraiment au top, ba tunyoso ba kumisa ata baye oyo bafandi na diaspora eza koloba keno na ba commentaire na biso oyo bino botiaka koloba keno mapinga ma ekolo mazolonga eloko te eza lukuta po bazo sala na bango musala oyo sengeli ba sala po makambo yango kende liboso ya koloba keno bazana moye de bord bazana ba arme bazana ba eloko songolo omoni keno ba kote la ki bango bitumba sans koyeba ki ba kosala bitumba. Alors, et c'est là qui base ou angonga oyo ya komi organiser, c'est là qui base ou angonga oyo ya ba préparation, et c'est là qui base ou bangonga oyo ya kosala bitumba po peuple congolais en soi bango ba yekola kosala bitumba te. Batu oyo ba yesi mande ba yeko yekolisa bango kosala bitumba. Yango eza koloba keno. Ndenge ba salela ki bango ba monisi bango bitumba. Bango ba koyekola bitumba zani, ba koyekolisa bango koloba keno. Bitumba oyo bo bandeli na biso kotoyo à l'est de la République bokoluna yango. Yango omoni lisungi ezo bima na bandeko bazana diaspora na bandeko o bazana kati ya mboka na bandeko oyo baza pe libanda ya mboka na bandeko oyo ba province voisine lokola ya basid kivu bandeko balobi ke bango pe bakozala bazalendu baye na kati ya mboka po basala ba offensive na batu oyo bazo sala ba hostilité na kati ya mboka na biso. L'armée congolaise a pris alors wanande photo bete la cete oyo ya makasi. Wanande sengeli to bete la sete oyo ya makasi. Sete pona nini? Baye oyo bazolo bakeno FRDC ezo sala musala te. Baza wapi? Baye oyo bazolo bakeno FRDC eza a mesure ya kobute l'ennemi libanda ya mboka. Baza a wapi? Baza wapi? Soza pour FRDC deja en commentaire na yo beta commentaire wana. Ya koloba eken, sien na biso yo eza keno, eza ya ngomoko à l'est de la République, na kati ya mboka, oye ko bandeko peso ba exclusivité, ya ba masolo ezo salema à l'est de la République. Zadi, oza na kati ya mboka, musika à l'ouest, au nord, au sud, oza libanda ya mboka, facilement awa, okozwa ba détails to ba sango oyo, eza ya kitoko ya moto moto, pona mboka. Yoka masolo. Ba rebelle ya M23 bazalaki na bango na souci ya kozuwa cité ya Sake. Ba bundisaki basalaki nyoso esengalaki basala ba monaki cité ya Sake me banyataki cité ya Sake te. Wana ezalo kula ba histoire ya Bible ba mongo bazulo bakeno bakomona be bakonyata te. Yango esalemaki. Mapinga ma ekolo ba mosusu bazolo bakeno si les forces à Sadek, si la force à Sadek na d'autres partenaires bazala kité et que sengela ki ango déjà bazo amboka goma lukuta lukuta ata wana na zo biso muto akokufela yo likolo muto akokufela e pa muto akokufela likolo na yo koleka yo moko te, c'est-à-dire même détermination oyo bana mboka bazana ngo awa etindi yango moko ke no M23 ekota te yango ba balusa ki makambo koloba keno bazana envie ya kokota na kati ya ville ya Goma te mazo kende ko polisa oyo place manduki mazo beta. Est-ce que ça vraiment na ngoya solo biloko lukuta wana za lukuta parce que opona koyeba ke batu oyo bazwa ki ba localité bana mboka oyo baza mapinga ma ekolo bazwa ki wapi plus précisément batu oyo ya M23 ba rebelle oyo ya M23 baza soutenu par Rwanda na bantu na bandeko na bango mususu du toko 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 cité ba kombo ya batu te
ebenda la biso mindondo te akuluba ke no ango biso to confirmer ke no bango batie mais to lobi ango ke eza Rwanda na bandeko na bango mosusu ya bango bazoloba oyo bazotika koloba eloko te na kati ya makambo oyo zo sale malaise na republique eza koloba ke no celui qui dit mon comme ça donc makambo wana Pola Kosuka, il faut boye balabino que non, l'armée congolaise a pris le contrôle de quelques collines autour de la cité de Sake, dont Rutoboko, Kalungoro, Kanyabukoro, Madimba et l'antenne de Sake. Loin de la cité de Sake, wana déjà FRDC et commis na possession ya bailo kwana. D'ici là, Bokoyoka déjà que non, cité Oyo ya Mushake est déjà récupérée par l'armée congolaise. Restez scotchés, c'est par ici où se passent les actualités à chaud, les dames et messieurs, Tolobi Matondo Mingi, Kolanabiso du débit à la fin, Tolobi Matondo Mingi, Nazalaki Youssoufou Kibingila, David, journaliste à Congo Live Télévision, Oyazana Katia, Est à République, joignable plus 243 993 46 71 93. Tikalakawana, pe Tokomonana, Mukolomoussou, pour un nouveau numéro.